À part mibeko zomi ya Moïse, est-ce que oyebi ke Kimbangiste azali na mibeko zomi na mibale o esengeli na ye kolanda? Soki réponse ezali oui. Est-ce que okoki kotanga mibeko yango? So mibeko zomi na mibale l'église Kimbangiste. Il a un problème. Il y a des bosses à mibeko bolingo. Yango mibeko. Mibeko zomi na mibale l'église Kimbangiste eza nini? Comprendre motina. Nalobi en dehors des 10 commandements, 10 mandaments. Eza na 12 Kimbangiste eza na mibeko 12. Eza nini? Makimika, mbote Mbote mama. Nakati ya église Kimbangiste tozali na 10 commandements, tozali pe na 12 préceptes oyo papa Diangenda atika. Est-ce que oyebi yango? Oui, na yebi. Mais kana koyebisa biso mibeko yango ezalaka nini? Oyo oyebi mibale misato. Parce que mibeko zomi na mibale ya l'église Kimbangiste. Mutezana no biete. Kaka meka koyebisa biso na mibeko wana papa ezali nini? En dehors ya 10 commandements, l'église Kimbangiste eza na 12 mibeko. Ezalaka nini? No entendí. Amor, trabalho e mandamento. Mas mibeko 12 oya ba Kimbangiste. En dehors ya ba 10 commandements de azala 12 mibeko ezalaka nini? La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Balandi ya Kimbangu 21 mbote mingi bipai nyoso bozwami awo ezali wa bino mami tutoma na Luanda. À part mibeko zomi ya Moïse, est-ce que oyebi ke Kimbangiste azali na mibeko zomi na mibale o esengeli na ye kolanda? Soki réponse ezali oui. Est-ce que okoki kotanga mibeko yango kobanda na liboso ti na zomi na mibale? Soki okokoka kotanga yango te, elingi koloba ke oyebi yango nyoso te. Sikoyo mutuna ezali. Ndenge nini okoki kotosa mibeko oyo oyebi te? Na video oyo tokolanda, moi micro baladeur moko tosalaki pona kosenga na bandeko batangela biso mibeko zomi na mibale tope 12 préceptes ya église Kimbangiste. Tolanda na bilili. Mbote mama. Mbote. Tozali ba Kimbangiste na kati église Kimbangiste tozali na 10 commandements. Tozali pe na 12 préceptes oyo papa Diangenda kutima atika. Mama oyebi yango? Na yebi mama. Meka koyebisa biso oyo yebi. Bo, a précepte ya papa Simon Kimbangu. Tosokolaka molumbu te. Toliaka makaku te. Tolalaka ni te. Toswanaka te. Tobinaka te. Bote papa? Maman Mbote, maman journaliste. Papa toza a na kati ya golf tokaba na papa Simon Kimbangu. Tolingi toyeba mibeko zomi na mibale oyo papa Diangenda apesaka na kati église Kimbangiste. Papa meka nani koyebisa biso Po toyebi ke à part mibeko zomi oyo tozalaka na yango la lingomba na biso so toza na 12 oyo papa apesaki biso. Donc à part 12 wana donc Kimbangiste asukulaka kolumbu te, Kimbangiste aliaka ngolu te, Kimbangiste aliaka makaku te, Kimbangiste azaka na basi mibale te. Donc ba précepte 12 eza penze bele mama so na benda banda ko kendele eza penze bele donc mais eza 12 oyo papa atikela biso. Mbote papa. Mbote mama. Papa toza a na golf toza en direct na Kimbangu 21. À part 10 commandements oyo ya toyebi yango na kati église Kimbangiste ezali na 12 préceptes oyo papa Diangenda atia na kati église Kimbangiste. Na ba 12 préceptes oyo papa Diangenda pesa biso na kati ya Lingomba
biso nyonso bandimi toyebi yango bien tokoki kolia ngulu te tokoki kosokola bulumbu te tokoki kobina te tokoki komela masanga te eza presque eza nini mobeko yango ezala toza na 12 principe ezali ya liboso bon natanga ya liboso te natanga tous les 12 ndenge ezalaka eza kotosa mibeko ya leta eza lokola kofuta mpaku ezali kosomba mokolo dimanche te tozali na koyiba te koloba matata lokuta mpona moninga na yo te kosala ekobo te kosokola bulumbu te kosomba mokolo dimanche te kotosa mibeko ya leta deya alobaki presque nakomi na combien déjà donc oyo lobi oyo oza nango nanu bon ekomi combien déjà nazo compter déjà peut-être no compter na okoma pe déjà 12 ans ya wana ya merci papa ok nayebi parce que nazaki mbangisi eza nini mobeko yango ezala oyo yebi ata mibali apart de commandement eza de 12 préceptes ndenge ezali toleka ngulu te tosokolaka bolumbu te tomelaka masanga te eza 12 peut-être mosusu échappé mais na nini nayebiki eza 12. Merci papa. So mibeko zomi na mibale l'église Kembangisi. Ya liboso ezalaka mibeko bolingo yango nde mibeko zomi na mibale ya l'église Kembangisi eza nini? comprendre motina te nalobi en dehors ya 10 commandements 10 mandaments eza na 12 Kembangisi aza na mibeko 12 eza nini? ya Kembangisi nana yebi mobeko ya liboso ezalaka L'église Kembangisi aza na 12 mibeko ezalaka nini? No entendí. São três só. Amor, trabalho e mandamento. Mas mibeko 12 oya ba Kembangisi en dehors ya ba 10 commandements de azala 12 mibeko ezalaka nini? Oyo yebi mbeko va pas falloir appeler ça dit comme des purposes wana non en général de trois biloko ya base na kati bolingo mbeko misala soja nango nyonso wana eleki nyonso eleki na normal mibeko zomi na mibale ya l'église Kembangisi mutozana no biete mibeko zomi na mibale ya l'église Kembangisi ezalaka nini? Zomi na mibale 12 ezalaka nini? toliaka nyama makaku te ngulu toliaka te tobalaka basi mibale te Kembangisi tobinaka te tosokolaka motakala te totalaka kokulwa te sika bazobunda totala te obungi wana okomi kozongela lisusu à part les 10 commandements oyo yebi tozala na 12 préceptes moko ezali tokokolaka bolongo te tomelaka masanga te tomelaka cigarette te toliaka makaku te bikima toliaka presque basi 4 oyo yango wana lakisa tolaka bolumbu te tosukolaka bolumbu te toswanaka te bon presque te loba mosusu ezali
aba 12 préceptes mobeko liboso kotosa l'État ya mibale to melakate pe to sokolaka ya misa to sokola bolumbu te totalaka mabina te kimbangisa zana basi mibale te kimbangisa aliaka ngulu te to aliaka makaku te kimbangisa lalaka na kanda te to pe kotamuka na kanda te kimbangiste a kokozala na banyongo bato te ba précepte lokola tokolia ngulu te tokosokola bolumbu te toliaka makaku te eza bene eza 12 osuki wana te eza bene solingi na continue silisa soko silisa po bato bayeba o bato bayebi te ndenge alobi tosokola bolumbu te toliaka ngulu te toliaka makaku te tomelaka cigarette te oyo balobi ntsunga donc nyonso ezala diamba ezala drogue nyonso tu kimbangisa akomela te mosusu yango na baprincipe oyo balobi na biso kenda kolala bolumbu te okolia ngulu te komela likaya te bon eza ndenge wana mibeko wana papa tie ezali nini bon mibeko oyo les 10 commandements ezali mibeko wuta kala donc papa Simon Kimbangu aya yango kaka totambola na yango wana eza devise ya lingomba les 10 commandements bolingo mibeko misala ya na le 10 les 12 préceptes ya lingomba yango même ndenge tokokulaka yango bakoyebisaka biso avant topanzana wana eyebani eza ebele moyen natanga yango donc eza te na 12 préceptes totalaka mabina te toliaka ngulu te tosukolaka bolumbu te donc nyonso wana eyali nde bamibeko baprécepte ya lingomba premier précepte na biso na kati ya lingomba na biso ezali kotosa l'État wana précepte ya liboso bon ndenge olobi naloba ata mibale ata misato mosusu ezali tomelaka tabaki te tosokolaka bolumbu te toliaka ngulu te tokotaka bandako ya banganga te voilà donc eza toza na 12 préceptes donc merci papa Karo merci par exemple toso tokenda ba précepte tozali na tosokolaka bolumbu te il faut ozala na bilamba tolalaka na kanda te kimbangisa aliaka ngulu te donc tobinaka te totalaka mabina te donc ba précepte na biso ezali vraiment moi ebele merci merci papa lelo tozi mwa ntango kosolola na yo moke pamba te ozali mbuta na kati église kimbangiste na kati église kimbangiste toyebi ke tozali na 10 commandements tozali mpe na 12 préceptes oyo papa Diangenda Funtima atiaka na yango papa mingi bayebi yango te bakotoki koloba bayebi uswati babosana misusu mpe bayebi te neti nga moko mpe ndenge naza boye soki olobi natanga yango na okoma mpe na 12 te nde na yango papa tolingi omeka kotangela biso yango mpona bandeko oyo mpe bayebi te bakoka koyeba yango. Merci mingi mama journaliste. Makambo etali ba précepte ya lingomba to ba interdit donc ezalaka 12 oyo papa Diangenda akoma pe asigna na 1986. Pamba te confusion ekotaki mingi bato bazali komélanger précepte bazali komélanger ba recommandation bazali komélanger donc moi ba désolé salamaki mingi yango na esengilaki ete nakamata les 12 préceptes natia na papier mpona landa na tanga oyo aza nango posa akoka yoka mpe abomba awa tozali na précepte to baprincipe fondamentaux ya lingomba na kati ya principe fondamentaux ya lingomba kuna nde kokuta baprécepte to 12 précepte ya église kimbangiste na kati ya 12 précepte wana tosalaki nyonso tokoka kotia na baréférence biblique
comme ça moko na moko tango atangi a contrôler mokanda ya nzambe. Papa de Yangenda to papa mfuma longo atikaka makambo na bango nyonso en ordre wa papa misato tamba kangi makambo na bango. Na yango to ba précepte ezali yango yo ezali boye. Ba précepte ki mbangisi na biso ya liboso balobi boye. Ko zala to ko bala basi mibale te to basi ebele sali koleka mibale to misato. Nosami na lingomba ya papa Simon Kimbango okozala na basi mibale te. Et quand on a Matthieu 19 4 à 6. Interdit kimbangiste inalienable oyo tokoko bongo la te. C'est-à-dire ndenge tata kimbango abongisa yango eko bongo na te biso lelo tokoko changer yango te. Inalienable c'est-à-dire échange kate. Eko toucher yango te. Ko toucher na yango te. Ezali zomi na mibale awa. Ndenge tata kimbango atikela yango ya yambo ezali awa tozali na texte français balobi ne jamais être bigame ou polygame. Ozala na basi mibale to ebele te, mibali ebele, mibale to ebele te, mobali moko, mwasi moko. Ya mibale kobina te, komela cigarette te, to ko se droguer. C'est-à-dire komela biloko ko pesa mutu e bandi ko baluka. Biloko wana epekisami. Ya mibale balobi ne jamais danser, fumer ni se droguer. Elingi kolobe te biso bandi mikimbangisi to bina kate. To melaka masanga, to makaya ya makasi te. E tokoko sangisa yango po topesa explication nango mbala moko na mobeko misato. Et lobi s'abstenir de consommer toute boisson alcoolisée. C'est-à-dire biso bakimbangisi to bina kate. To melaka masanga te, to melaka pe makaya te. Surtout masanga makasi. Biso to melaka ya sukali sucré. Po wane langue sakate et troublaka mémoire ya moto te. Ya misato ko mela ba whisky te to masanga yo elangue saka. Na mokanda ya Proverbe 21 ok na Esaïe 5:11. Ya mine kolia nyama ya ngulu te to makako oyo babengi abula. Donc lingomba précisaka makako abula. Makako wana ye azalaka un peu bapoali ya pembe asalaka makambo oyo mutu akosalaka akosenga pe bolimbisi. Donc ba geste nyonso mutu asalaka ye pe asalaka yango. Komba makako wana abula yango le apekisa tolia na lingomba. Wana nde ezali 4e précepte ekomami na mokanda Lévitique 11 chapitre 11 7 26 27. 4e balobi ne jamais consommer la viande du porc. Donc biso bakimbangiste toliaka musuni ya ngulu te. Ezala ya mboka ezala zamba po nyonso ezali ndenge moko. Ce que otangi na Matthieu 8 verset 28 à 34 okomona ndenge ni ntango nkolo Yesu abimisi milimu mabe eke kokweya na mayi ekotaki na bangulu. Mobeko ya mitano kolala to kosokola bolumbu te. Donc okolala bolumbu te, okosokola pe bolumbu te. Il faut kozala na elamba ko permettre que tango ozali na bokutani ya tata nzambe to ange to nani akuto na elamba moko ko permettre conversation to transmission ya message na ye. 5e lobi ne jamais se laver ne jamais se laver ni dormir nu. C'est-à-dire epekisami na biso bakimbangiste ko sokola to kolala bolumbu. Mobeko ya motoba ko kende koyekola bakisi te to magie. Donc tokoki ko kende kola initiation na bakisi te to na magie epekisami. Michée chapitre 3 verset 5. Ok na chapitre 5 verset 12. Lisusu kima kozala initié na kindoki pe na ba divination, c'est-à-dire bato oyo bakendaka opesa l'accent de boko na total manini kima biloko wana okoki kozala initié pe na biloko wana lisusu te.
wana 6e kino na 9e tokoya kopesa explication mbala moko po nyonso ezolobela presque makambo moko. Na 6e balobi ne jamais prendre de talisman ni de la magie, c'est-à-dire tozwaka talisman te kotalisa ni magie bakisi nyonso wana bamindele. 7 balobi s'abstenir de la sorcellerie et de la divination, kindokina babinzambe nyonso wana biso kuna tokotaka te. 8 balobi ne jamais consulter un féticheur, un devin ou astrologue, biso to kenda kotala te banganga kisi bandako nyonso molili wana tokota kokuna te. O bokufeli o moto azobela famille to kenda kotala sanana azobela lokuta nyonso akoloba soka lobi noko na bino moto bochela ka motema yepe moto sunga bino soki nganga tangi kombo na yo menzoka ndazane ndokite boko landa kaka pe pa famille panzani o tata no mama na yo o noko na mama na yo na tata no baboti o babokolo te okomi moto ya yo te de bako ya ko lia yo tango komi mokolo wana za bozoba ko. 8e kokende kotala banganga te to bato babikulaka bato astrologue kokende ko visiter bato wana te po senga angala zana posa na ba astrologie na ngai tu bato wana biso tokotala bango te na banganga kokende te na ndako ya nganga ko babengi ba féticheur tokotaka na bandako wana te. Deutéronome 18 9 à 12. 9e précepte ezali kokota na mangomba oya bapayate, c'est-à-dire ba science occulte, par exemple rose croix, franc-maçon, maikari pe bongo na bongo biso biloko wana tokota kayango te. Yo membre to mundima kimbangisa kokota ba science wana te. 10e ezali kolata ekufeli, c'est-à-dire babengaka dei tango kufeli o milati dei o na kolongola lamba salite oyo tina kokokisa 20 ans 10 ans to 5 ans moto sokola nzoto biso kimbangiste dolata kabiloko wana te, sauf soki l'état apesi a décrété et apesi mobeko ke noto kufeli mukonzi boye boye donc tokolata boye wana ndenge mususu. Mais yo kimbangiste tikana lata fuidi na bakongo balobaka fuidi na lata fuidi parce que motanga kopaki na tango wana te. 10e lobby ne jamais porter les deuils. Bisompi les alakate. Mais va préciser entre parenthèses, ceci ne concerne pas les deuils décrétés par le pouvoir public. C'est-à-dire biso mpili ezalakate ba 40 jours o soki banini kuna o mwasi alala soki na mabele mba sereka landaka pupulaka na ba mbikola lokola ndoki moko boye biso biloko wana ezalakate o mwasi atika mbeto na yafanda alala na mabele soki ndenge nini yo pe mama kimbage soko landi biloko wana tango kobela nswengi na kosu ya pe mezui yo koluka ndoki te po yo ke kolanda makamba mokili biso dei to observa kayangote, c'est-à-dire mpili ezalakate o nini biso ata bakundi lelo soko lingo banda activité na yo na lingombe pekisa mite eza likamote da nzamba lobo bokutaki na mabele bokozonga na mabele tango bakundi moto azongi nzamba azwi molimo na ye ebongo biso problème eza wapi bobondeli bozongeli ba activité na bina mona yango tango nazalaki na lotendele passer moko akufela mwana peto ke ko konto zongi asengi libondeli pe lobi ake musala aye ake ko sala musala. 11e kosomba mokolo ya yenga te koteka pe mokolo ya yenga te. Jérémie 17 21 24. 12e tango yo ndimbangi sozali na likambo na mutu oza na droit ya korecourir na violence te obundisa ye to menacer ye obeta ye okende ofunda l'état non. Voilà 12 préceptes à l'ingoma na biso ezaya mwana. Merci. Merci papa Dr Zola. Merci beaucoup na ndenge bouti kolanda vidéo oyo tina suka. Nazali ko recommander ba parents nyos oyo batali vidéo oyo. Vraiment beaucoup mayango bo banda kolakisa yango bana. Même na kati ya ndako bozola kisa bana. Pe na sengi lisusu na bakambi nyos ya mouvement kimbongiste. Bino nyos il faut bozala na yango. Tango bana bazoya répéter na ba chorale bozo tangela bango. Tango bozana ba activité moko etali ki makambo ya église bozo tangela bana pe batu misusu ba yeba po mingi pe ba yebi na bango ngo vraiment mingi te. Soko tuni muto kolobaka moko bibale asuki kaka wana. Mais nzoka eza 12.
tolandi biso nyonso Dr Zola kiama ndenge atangeli biso yango kobandana ebandeli tina suka tosuki wana tomonani mbala ya sima na numero mususu ya sika soko sepeli na video oyo olingo tala video mususu lokola oyo s'abonner na page na biso ya YouTube Kimbangu 21 kuna okorate lisusu eloko mokote okokuta message ya Papa Fumalongo okokuta ba analyse ya ndenge na ndenge okokuta ba activité oyo ezali kosala na kati église kimbangiste pe ba actualité ya ndenge na ndenge